Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, banana nzambe. Shalom, bino nyonso esika bozali. En tout cas, na pamboli bino na kombo na Yesu. Kimia na nzambe, pe bolingo na ye, eumea likolo na bino. Na ba oyo bayebi ngai te, je suis la servante de Dieu, épouse du pasteur Jean Bosco et sœur, maman pour les autres. Et babengi na kombo ya mama bibi. Et tovandi na Irlande, précisément na ville ya Athlone. Et tozali ko travailler, ko œuvrer au sein de l'église La Restauration. Et si kanzambe ya bengi biso pona ko sala mosala na ye. Tikete nzamba leka na ko pambola bino et na remercier nzambe sur une opportunité, na grâce oazo salanga butu pe moi. Tango nyonso azopesa biso makasi ya kotelema pour servir toujours son peuple. Et moment oyo na recommandant na maboko na ye cher Saint-Esprit azali sous contrôle ya nyonso. Yende alobela biso lisusu parce que soki moto alobi aloba akoloba kufa. Moto a transmettre à kufa, mais je sais que l'Esprit de Dieu lorsqu'il parle, il donne la vie et je sais que moi na nzambe moko sika olanda ngai au travers ces messages, il sera béni. Et tout le qui n'a vu à sujet na biso. Sujet nangai, nazo parlé toujours depuis la semaine dernière, je parle sur le combat de la postérité. Ba o bazo que opportunité ya ko landa message te. Bokende na YouTube nangai ya Bibi Mukanzo. Bobeti bokomona message ezali kuna na parlaki sur le combat partie premier ezakuna okolanda okopamba mape. Mais lelo na eka ko continuer sur le même sujet ou le même thème. Et lelo na ko parler mille sur la convoitise. Na lingi na parler sur la convoitise. Ou ezo ko concerner pe kaka combat na biso. Et par définition, convoitise eza nini? Et pourquoi na lingi na lobela yango? Parce que convoitise nde yango wana ememaki Ève na jardin d'Éden a se retirer na volonté na Nzambe. Convoitise yango wana epusaki Ève à désobéir na Nzambe. Convoitise yango wana epusaki Ève à lomba na gloire na Nzambe. Pe asala lisumu o asalaki po ete humanité est tombée na chute. Alléluia. Et na définition convoitise ezali eloko nini. Et comme définition ya convoitise, convoitise ezali désir ya ko posséder eloko moko. Alléluia. Ya ko posséder eloko. Oyo yo moko yebi koza na droit ya koza nango te. Ou oyebi koza na droit ya ko obtenir eloko wana te. Alléluia. Et lelo na mokili oso totali envie posa eza makasi kati na biso. Et ba posa wana lelo soki totali ya mwana ekotisi sorcellerie ya makasi na mokili oyo tozali à cause ya ba désir na biso, ba convoitise na biso, kindoki ekoti na mabota, kindoki ekoti na ba église, kindoki ekoti na monde. Alléluia. À cause ya désir, à cause ya posa kobomana ekomi eloko pamba. Tokomi kobomana, bien aimé. À cause ya envie, à cause ya convoitise, bien aimé. Tozomona lolenge ba mboka eza kobunda. Parce que mboka oyo alingi a posséder eloko eza richesse eza na mboka mosusu. Mais pourtant yebi ke richesse wana eza ya yote. Eza ya bino te. Mais bino bolingi kaka yango. Yango tozomona ba guerre ezali partout. C'est-à-dire que diable azali ko continuer na mission na ye. Parce que comme je disais tantôt ou dans mes précédentes vidéos que Satan a un trou de mémoire, t'es bien aimé. Satan a une mission na ye, ko benda bana na Nzambe, ba kende, ba na royaume na ye, bana na Nzambe ba koma na postérité na ye. Or Nzamba lobeli biso na livre ya Genèse 3, le verset 15 que a été inimitié entre la femme qui avait péché et sa postérité.
C'est-à-dire Nzambe atiaki séparation entre mwasi o azaki image o yakilaki pe bana o bakobima kati na mwasi wana. Alléluia. Donc esengeli na mwasi na descendance na libota na ye na génération na ye na ndaku na ye mobimba. Alléluia. Esengeli na bango bayoka na te na nyoka, bayoka na te na satana. Bien-aimé, tout le monde qui nous baki. Et jusqu'à présent, je crois que verset wana elongwa na Bible te. C'est-à-dire ceux qui verset wana ti lelo za na kati ya Bible, c'est parce que elingi est enseigné biso, parce que verset wana il faut apporter les biso en plus na vie na biso ya bana Nzambe. Oui, c'est vrai. Jésus-Christ ayaki pona ko sauver l'humanité par rapport ya lisumu oyo mwasi asalaki, par rapport ya lisumu oyo mwasi akotisaki, et toujours par la femme toye kozwa naissance ya mobikisi. Mais cela n'exclut pas que, bien aimé, totia ba garde fou na biso. Cela n'exclut pas que toye ba kokanga ba porte. Parce que nga lobaka nyonso ezaka na kati ya Bible, c'est pour édifier le peuple de Dieu. Et ça peut être tout en pratique, pour être vie na biso et kende de l'avant. Et tant que moi en Nzambe verset nyonso, il faut aimer ma édification. Tango to meditaka. Pourquoi verset o ekomani? Tango yoko tanga Nzamba lobi ati inimitié. Alléluia. Entre ngai na bango, c'est-à-dire toza ba ennemi forever. Tokotikalaka jamais koyokana. Ok, elobi nde boy. Siko esengeli na ngana sala nini? Pourquoi Nzamba komaki na mesure ya koloba boy? Parce que Eve asumukaki. Eve ngwa sumukaki na lolenge nini? Eloko nini epusaki Eve akende na kosumuka? Eloko epusaki Eve akende na kosumuka. C'est parce qu'azaki na envie ebele. C'est parce que azaki na convoitise kati na bomo inaye. Bien que Nzambe na bolingo na ya lobaki ke na pesi bino nyonso bo dominer. Alléluia. Etant que ba ngai bo assujettir na se na moi oyo. Parce que souci en Nzambe ezaki tozala ba esclave te moi na Nzambe. Parce que ça longola biso esclavagisme, apesa biso autorité, domination sur makambo nyonso. Mais pourquoi les lots envie ba posa? Alléluia. Ezo kota na bomo inabisu. Alléluia. C'est-à-dire convoitise et mema qui Ève asumuka. Convoitise et mema qui Ève alula. Yango toloba atango nyoso mwana Nzamba za mutu alula pa pambate. Parce que soza mutu alula ka. Et au mema on a destruction et komema yo na kufa. Bien-aimé, kolula ba envie olingi kaka ozala. Et mema yo na makambo mabe ebele. Oyi kopesa nango Nzambe na yo lokumu te, bien-aimé. Yango na pokwa na lelo mama ozo landa ngai. Loko aka biso oto bebisaki mokili. Et par biso kaka pe restauration ekotaki. Yango na lingi yo kozala na distraction te. Alléluia. Parce que bi désolé ba biso moi si amalamu yende mutazo tonga. Bien-aimé kozala na distraction te. Nyonso eza kongela na se na moi oyo. Alléluia. Mituka kolata bandako nyonso ezongela eza ya mokili oyo. Mais il faut na biso to yebaka que derrière tout ce qui brille, derrière tout ce que ezali na se na moi oyo. Alléluia. Eza na esprit moko o ezali ko dominer. Alléluia. Et cet esprit là c'est l'esprit du monde. Et comme c'est l'esprit du monde, nous ne sommes pas appelés, alléluia, à être esclaves. Il y a oyo ezali esprit du monde. Ève, bapesa ki e nyonso, mais a comprena ki te. Lolenge yo mama ozolandanga, ozana nyonso. Mais jusqu'à présent, ozo comprendre te. Nzambe apesa yo nyonso, abenga yo mwana na ye. Mais jusqu'à présent, maman ozo comprendre te,
oza ko se lancer na ba distraction oyo ekopesa yo eloko te, oyo ekopesa yo ata salaire moko te. Bien aimé, nzambe alingi yo mama, malingi yo longwa na distraction, alingi yo longwa na ba désir oyo ezali ya nzoto, longwa na désir oyo ezali ya miso, longwa na baposa oyo ezali ya nzoto, longwa na baposa oyo eza ya miso. Alléluia. Parce que tomoni Ève, bien qu'azalaki complet, nzamba déposaki ba potentialité, nzamba pesaki bénédiction kati na ye, pe na sémence na ye. Mais Ève lokola abtondaki te, posa nzoto elataki ye. Bien aimé, tomoni Satana aye kokosa Ève. Bien aimé, seke na biso koyebelo moko. Nzamba azosukela moto. Bien aimé, na jardin d'Éden, le diable était là. Parce que Bible ezoloba na ngai babwaka ye na mabele. Satana azomona ndenge nzambe azokela moto. Satana azomona ndenge nzambe azopesa pouvoir na moto. Satana azomona et asepelaki nango te. Yango moni eza une de raison. Satana aza moto abilula lula, aza moto envie. Alingi a posséder nyonso, alingi ye bazala lokola nzambe. Yango moni raison cause o babwaka kiye, parce que nzambe alinga muto a se mesura na yete, alinga muto alinga se comparer na yete. Alléluia. Eza raison oyo babwaka kiye na se, parce que il a voulu se comparer avec notre Dieu. Na yango mama, Satana moni ndenge bakeli yo, ndenge basali yo kitoko. Nyonso wana ezalaki kati na ye. Amonaki. Zuwa eliaki ye. Azalaki happy te. Na oyo nyonso nzamba deposaki kati na yo. Azalaki happy te. Parce qu'il y a ke yondo za ko porter vie. Yondo za ko porter sémence. Alléluia. Ebi que moi c'est na ba potentialité, azana ba bénédiction, azana makambo ya kitoko ebele kati na ye. Alléluia. Satana binga ifuna landaka mwasi oyo. Ifonga na landa ye. Et tomoni comment est-ce que Satana landaki mwasi? Alandaki mwasi lo lenge nini? Ameme convoitise ya miso. Bien aimé na sena moi otozali. Satana azo présenter biso biloko ya modèle na modèle. Alléluia. Satana aza kolakisa biso biloko musu ezomona lokola ba or, ezomona lokola eza précieux. Oui, eza kitoko, ezo briller, ezo shine. Alléluia. Mais eza pona gloire na nzambe te. Eza pona gloire na nzambe te. Ève na jardin d'Éden, abandonne na komona nzete wana. Mais Satana yelié, alléluia, na ruse, na façon mususu, à faire changer façon ya komona. Et ça le lenge yo mama ozolandanga, o sœur nango ozolandanga, ndeko nango ozolandanga au travers message oyo. Satana biloko musu omona kana yo ango ozomona na yo. Mais Satana koluka pesa mo aposa moko bo mo importance moko boye. Alléluia. Pour yo kaka o sepela ni loko wana, o pratiquer loko wana et par après o longa la gloire en Nzambe. Satana komemela ko présenter loko, peut-être au monde en mbongo. Oui. C'est juste exemple. Mais Satana komemela ko l'action kozwa mbongo na façon moko boye. Okomo mona pe te il faut kana zwa mbongo. Siko façon oya komemela yango, a peso posa wana. Olinga mbongo, ozala akro na mbongo, ako présenter yo tala. Tala soko sali boy, okoma boy. Soko sali boy okoma millionnaire boy na. Ako présenter yo eloko moko abongisi déjà. Pour kaka e attirer yo. Eza ndenge moko attira ki Ève. A présenter ki arbre wana na façon mususu.
et attirer miso ya mwasi. Mwasi akomo mona fruit wana na façon mosusu. Ye moko mwasi alobi mais ça peut malamu na lia ngote. Oh babandene komona mbuma ana. Na bandene eko kipe ngote. Et bien ça qui une intention ma pété na mbuma wana parce que déjà ba que ça interdiction. Et ça eloko boko simba te. Donc ba koki même pas ko simba. Mais tango satana ye nioka ye liboso ya Eve. A présenter ye na maloba moko ya kitoko. Yangwana il faut tout faire trop attention na otoyoka ka bien aimé. Maloba moko ya kitoko ekoti mato ya mwasi bien aimé. Ekoti mato ya Eve. Eve atali nzete amoni nzete wana pe amoni ona façon mususu abi mais il faut na liati. Satana bi soko liango. Oti karaka boete. Azoko sabino parce que ayebi ke so boliango boko maloko ayeti. Alléluia. Dans la ruse. En Bible, les autres déjà que tu as créé une image na ye. Asali moto, le lenge ye moko azali. Satana suko ya ye biso kokoko maloko anzambe na. Ozo matekeza na okalo kuta. A manipuler yo. Le lenge Satana zo continuer ko manipuler ti lelo mwasi. Asa ko continuer ko manipuler église na Nzambe. Asa ko continuer ko manipuler. Alléluia. Ba sœur o ba benga mi ba na Nzambe. Eva zaki mwana Nzambe parce que créamaki ne lili na image ya Nzambe. Lolenge yope. Tu te laisses faire. Na ba séduction moko mondaine. Mais je sais que la Bible me dit alléluia. Toza na mokili oyo. Mais toza ya mokili oyo te. Et tant que bana Nzambe sengeli na biso koyebake, le diable est en train d'éroder tout autour. Alléluia. Le diable est en train d'éroder tout autour. Bien-aimé, diable a rodaka pembeni ya postérité na été. Ebi ke wana baza ya ngai. Diable a reniaka pe a rodaka pembeni ya bana Nzambe. Parce que mission na ye eza a plein Nzambe. Bana na Nzambe bakangama na ye. Po ayebi déjà si balaka eke na suka. Obwaka mana moto. Donc loko a moto eza kuna alinga ko ye moko te. Il faut zana ba colite, il faut zana na ba compagnon na ye. O ba ko accompagner na moto wana. Yango nozomona diable azako ya ko manipuler mwana na Nzambe, azako ya ko manipuler plus précisément biso ba mama, azako manipuler mwasi parce qu'il dit que mwasi azana sémence, mwasi azana postérité, ce qui na détruit mwasi oyo, nazana facilité ya kokota na via bana, nazana facilité na kokota na mariage na ye, nazana facilité ya kokota kati na ndako na ye. Yamano komona lelo monde ezo présenter biso biloko ya modèle na modèle bien aimé. Monde ezako exposer biso na ba tentation ya modèle na modèle bien aimé. Mais biso lokola tozabana na Nzambe et puis to yebi maloba na Nzambe esengeli na biso to céder te. Bible yobi na biso to résister na ennemi akokima. Monde ezako présenter tout ce qui est du monde c'est du diable. Alléluia. Akoyela yoko mina convoitise ya bilula lula. Yoko kiko lekisate funa sombe lambo, funa somba saki o. Il faut kakana zwango, il faut kakana sarabo, il faut kaba posa mokobo. Eh nazana ngote siko wana loko ozana ngote osani. Ozape na mbongo te. Tu te livres à la prostitution, bien-aimé. Parce que ozana ngote tu vas te livrer à faire la prostitution. Alléluia. Muto akoyi na prostitution. Osani. Alors, on a volonté dans Nzambe. Monde ko présenter biso biloko ya modèle na modèle. Yango na lelo na oyo nyonso ezo concerner séduction so totale. To moni ke monde mokili ezaka ko utiliser mwasi. Alléluia. Le monde utilise la femme dans tout ce qui est séduction. Alléluia. Parce qu'il dit que ceux qui n'a vu mwasi na kosilisa ye na progéniture na ye na sémence, elle dit que c'est la femme qui donne vie. Donc, ce qui a bomi déjà ngaï, ce qui a détruit déjà ngaï. Donc, elle a la facilité à détruire la vie à banana biso. Alléluia.
azana facilité ya kokota et siko po akota ndenge wana azo présenter biso nini azo présenter biso oya mokili azo présenter biso ta la tentation ou bien convoitise diable aza malin on a dit diable aza na trou de mémoire de la même façon diable attenta qui est c'est de la même façon qu'il est allé tenter Jésus-Christ alléluia dans le désert. Mais gloire soit rendue à Dieu parce que Jésus-Christ était la parole lui-même. Il a résisté au diable. Et diable a qui maki. Alléluia. Il est allé tenter Jésus. Diable a bangaté. Bien aimé. Diable a bangaté parce que il y a la parole de Dieu. Diable a oméga. Et ceux qui ont péché accès à la vie na yo. En memelo salité nyonso. Parce qu'il a une mission. Ceux qui ont des konango zolandangai, opesi diable accès na vie na yo. Azo esika, pe a détruire yo. Et azo détruire yo, a détruire mariage na yo, a détruire bana na yo. Azo détruire nyonso oyo ezali ya yo. Parce que mission na yende yango wana. La chasse à la femme et à sa postérité. Le combat à la femme et à sa postérité, à sa descendance. Alléluia. Maman comprendre ma camboyo. Diable a memé les biso ya mabe koleka na ba siècle otozali. Diable a zo poussé moi si a salaka makambo ekopesa nzambe lokumu te. Les notions qui totali na ba télévision, totali na ba publicité, et ont les comment est-ce que le diable est en train de manipuler la femme. Juste quand pour ça la publicité moroboy, mon comment est-ce que le diable a utilisé moi si avant ça la publicité longola et lamba. Tozota mona na ba musique na biso mondaine. Comment est-ce qu'on est en train de manipuler la femme avant de danser quelle chanson Yamokili, mais tu dois kozala nu. Alléluia. Et bon, maman, il faut comprendre à quoi ça te sert. Au gagner biloko wana, au sepelisa nzoto na yo, nzoto eza nango poussière et kozonga na mabele, sepelisa nde molimo. Po molimo yango na tozongisa ke pa papa. Alléluia. Alléluia. Nzoto oyo ezonga. Mais ton esprit. Alléluia. Yango de kozonga pa nzambe. Bien aimé, oza ko se laisser convoiter na babiloko ezanga tina. Oza mwana na nzambe na elateli na yo. Diable a présenté biso ba façon ya kolata liloso totali ezala na église na nzambe bien aimé. Quelle sorte de kolata, quelle sorte d'accoutrement, quelle sorte de coiffure. Quelle sorte de maquillage. Alléluia. Tout est permis, mais tout n'est pas utile. Étant enfant de Dieu. Namokili o nyonso eza nango permis. Mais ngai étant que moi en nzambe. Nayebi identité na ngai. Nakoki ko se laisser faire ata mokolo moko te na ba convoitise ezo sipelisa ngai. Ezaka te parce que na mona moto moko alataki boyenga pe ifuna lata ndenge moko na moto wana te. Quand il faut natale identité nanga. Et ça c'est parce que na mona ka mutu moko tcheki rouge à lèvres makasi akati basil ngape ka ifuka na sale. Non, moi na nzambe, tolobi moi na nzambe ko za la salité te. Et c'est que na biso to za salité te. Il faut to za la propre, mais na manière moko o ezo pesa nzambe lokumu. Moi na nzambe ko ko tia maquillage lo kwa mutu nyonso te. Alléluia. Moi na nzamba ko lata lokola moto nyonso te. Alléluia. Oui, monde des autres présenté biso nyonso wana. Mais est-ce que tu es obligé de lata nyonso wana? Respect zate. Respect à moi c'est zate parce que moi si accepter na ye. So babi lata kola, alati kola. Abosani ki azana valeur. Abosani ki apporta ka vie. Abosani ki nzoto oya ye. Alléluia. Il faut respecter un mot. Moi si abosani. Moi ça se permet que na kosala nyonso. Et moi ça azo sepela. Azo monango eza normal pour na ye. Alléluia. Oui, monde des autres présenté biso nyonso wana. Mais est-ce que tu es obligé de la ta nyonso wana? Respect zate. Respect à moi c'est zate parce que moi si accepter na ye. So babi lata kola, alati kola. Abosani ki azana valeur. Abosani ki apporta ka vie. Abosani ki nzoto oya ye. Alléluia. Il faut respecter un mot. Moi si abosani. Moi ça se permet que na kosala nyonso. Et moi ça azo sepela. Azo monango eza normal pour na ye.
oluli te na olata nde ya lata akola nga pe na olata akola nde ya lata ka sengla pamba nga pe na olata sengla pamba omoni nde ya tie suku na rouge ya vert nga pe na obeta ngo mais yo za na identité bwana nzambe siko confusion koti na kati na ndako na nzambe confusion koti tozo yeba te banani baza ya vrai banani baza ya faux mais na pambola ka nzambe parce que alobi to yeba bango na bambuma na bango tokoyeba bango misala na bango parce que zande mbuma nde e justifia ka mutu nini mutu azali parce que ce que totali ata convoitise ezali parmi ba fruits ya Saint-Esprit. Alléluia. Convoitise ou envie yango tozomona na livre Galate eza parmi ba désir ya nzoto yango na moni Ève akoyaki Ève azalaki séduit parce que misu na ye remoni. Alléluia. Nzoto na ye poussé ye alia abuka nduma pe alia akoma lokola nzambe. Omoni sika désir ya chair ezomema biso. Désir ya flèche ezomema biso. Et puis ekomisa biso ba orgueilleux. Osali bongo un objectif nini? Est-ce que parce que zalaka o sepeli sinzambe to sepeli sinzambe te. Okomi no pe lo lendo, okomi omoni on pesa na normal. Oh, biso etamba na nzambe, nyonso tokosala, il faut ezala pour la gloire de Dieu. Nyonso tokosala, il faut ezala pour la gloire de Dieu. Il faut conscience chrétienne et reprochaka biso na makambo mosusu. Conscience chrétienne et reprocher biso, même na kati église, même na bandako. Pourquoi na envier? Pourquoi il faut qu'on ait zané loko moninga zana? Pourquoi na se réjouir te vaut mieux là-bas na sepeli ndengo zané loko boy et ça malamu mingi parce que arbre wana ezaki interdiction ezaki domaine réservé na nzambe yemoko. Alléluia. Mais yo lingika eloko moninga zanango yo pe kaka ifo zala nango yo pe kaka ifo lukongo na shop yo pe kaka ifo somba ngo eloko ezoboma biso nde yango wana et okosala bongo ene koti na motema na yo makasi obandi ko se comparer na batu na lekiye na zaboye. Alléluia. Makambo nde yango ebomaki mokili pe makambo oyo esila te. Bien aimé, toza na kati ya jardin d'Éden. Tozana mabele a jardin d'Éden ezaki na mabele a na terre baloba na ngate jardin d'Éden ezaka na lola kuna jardin d'Éden ezali a pe nyoka azaka awa donc atiki na ba stratégie na yete ezaka yondo bana ko discerner que olongwa na ba posa ya nzoto olongwa na ba posa ya miso ekomema kufa na bomoi na yo ekomema kufa ekomemela yo pauvreté ekozangisa yo kimia parce que mission ya diable ayeli yo convoitise. La convoitise ne vient pas de Dieu. Envie et utaka pa nzambe te. Esprit ya kolula lula e utaka pa nzambe te. E uti e pa ya satana. E lokole uti pa satana. Satana amuta kimia te. Satana za mutu akimia te akolingo sombi eloko lelo lobo bwaki na bini kuna poubelle oke ko somba li sozo mona te ke molimo a dépense alingi te osala saving te ba mama bazala ba saving te parce que diable alingi te o save mbongo lobi bana ba okola ozoko kotinda bona collège te ozoko kotinda bana na université te parce que esprit a dépense ekoti yo. Il faut yeba que c'est le diable mutazo memelo yango pona ko détruire yo mission na yeza a détruire yo. Okoma esclave na ye. O mone loko yo lekate ozana posa. Il faut pena somba, il faut pena lia, il faut pena zala nango. Alléluia. Maman se ressaisir, maman comprendre, église nankolo telema comprendre. Nyonso ekoleka nango na sena moi, po eza nango na litomba mokote. Na mona motote asomba biloko ya modèle na modèle bandako ba mituka bilamba mukola kufa ba chai na biloko wana. Pour vous dire que eza vanité de vanité. Alléluia. Satan nde mutazo lakisa biso, azo tiango kati na makanisi na biso, azo lakisi Ève. Alléluia. Pour la objectivité moko ya ko détruire ye kaka. Abimaka na volonté na nzambe.
convoitise ya chair soki ekoti yo bien aimé eza destruction. Et destruction elongola biso na pembeni na Nzambe, elongola biso na vie éternelle, parce que lokolo ezowuta na Satana. Satana aza na vie éternelle te. Satana aza na kufa, c'est-à-dire kufa ekoti na bomoi na yo. Alléluia. Satana akopeso santé te, ozana santé malamu te. Donc ceux qui déjà va poser côté mukolo kozanga mbongo osa la dépression okufi santé ezala sous malamu te okufa azo yaka po affaiblir biso appauvrir biso alongola biso na volonté ya Nzambe amemela biso ka ba makambo mabe o Nzambe akosipela nango te o Nzambe apesi biso gérance. Alléluia ya jardin. Nzambe azopambola biso lolenge azopambola biso mais sengeli na yo mama o comprendre il faut yeba na ko gérer eloko nyonso te o eza la mode et sengeli ngana ke de kosakapare ngana ke de kozwa yango te ma sœur. Alléluia. Soko moni ko komi bongo se ko komi na convoitise. Nzamba pesa ki yo gérance. Alors il faut dominer. C'est-à-dire il faut oyeba ko dominer ba désir na yo. Il faut oyeba ko dominer ba envie na yo. Nzamba tinda yo te po yo za la esclave ya mode. Alléluia. Atinda yo na sena mo ite po za la esclave ya mbongo. Atinda yo na sena mo ite po olongwa na gloire na ye. Mais nzamba lingi biso mingi. Alléluia. Alléluia. Alingi biso to kangama na ye. Soki to kozala la page, il faut to zalande na temps na Nzambe. Alléluia. Il faut tous aller dans Nzambe. Et non tous aller à la mode. Parce que mode est oboma biso. Monde est oboma biso. Posa nzoto est oboma biso. Alléluia. Posa nzoto est oboma biso. Kolongolo kimia. Alléluia. Et ko kato relation na Nzambe. Alléluia. Et ko bebi sa santé na yo. Et ko memela yo pauvreté. Et ko memela yo makambo belé ne belé. Parce que mission à diable c'est ça. Accomplir on a beau moyen. Mais Nzamba lingi yo mingi. Na poko na lelo bien aimé. Na lingi yo comprendre. Pe yo bonde là. Alléluia. Pe yo o bonde là. Que Nzamba sunga yo parce que za mo anaye. Alléluia. A bomba misu. A bande misu na yo wana. Oko ya lisusu na baposa o eza ya misu te. Na baposa o ezali ya nzoto te. Tike to comme aveugle. Alléluia. Pose à la séduire les sous-soutés. Na biloko ya apparence o yozo mona boy. Alléluia. Yebi Nzambe a illuminé misu na yo ya motema. Alléluia. Po yo yeba kosala distinction. Po yo yeba. Alléluia. Ko contempler kaka bolingo na Nzambe kati na yo. Pambola mana yo bien aimé. Message oyo et pambola biso nyonso. Et sosolisa biso. Bana na Nzambe que convoitise ezoboma biso. Convoitise ezoboma corps du Christ. Convoitise ekotisi ba querelle, ekotisi songi. Ekotisi makambo ya mabe kati na biso. Alléluia. Yango no moni tozo sambela ebele. Mais tellement il y a la convoitise en nous. Il y a des envies en nous. Tous on a le quoi Nzamba zo salate. Mais Nzamba lingi nde obima kati na makambo wana. Nzamba lingi yonde otika makambo wana. Tika molimo nde ezo esika kati na bomoi na yo. Bilula lula elongwa bien aimé. Parce que Nzamba lingi yo. Pambola mana yo. Et tokutani mbala ya sima. Yo ozi opportunité à kolanda na ligi yo kapola na baninga po bango pe ba pamboma lolenge yo opambwami tikete Nzambe alikana ko pambola biso na lobi bye tokutani à la prochaine.